Siffler quand on a étranger, nous ba Congolais à 50%, ba 20%, à 30%. Siffler quand on a bino été, bino, ezipola bino, elanda bino. Merci beaucoup, bande ko batata, ba maman, na linga kamingi, na kati ya mboka ya RDC, na yebi ke boza ebele. Bona kolanda arbitre ya peuple bo continuer ko s'abonner et ko salanga kitoko na lobby ke mikoloyo moto se moto na ebisiyo otindi ki tozwi otindi ki tozwi ha yo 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 oh, wow chulumbu chola yo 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 moto chanyi waluki makambu na wele chanyi chanyi waluki makambu mama ya likambu ya mkolo mwalelwe zali na wele nchanyi nchanyi wa chanyi chanyi ya lobisi baba benzambe na ngayi njyo kato zara kanaka bakongole ya 50% ye bakate bande kona ngayi eske boyebi na boza la serie longole na nubana pembeni ya television zwa shawarma banda kotafu ni ula ndaka makamboto kusulu na mkolo mwalelo. Eh? Bon, bimana nuna kati ya kikosu uvanda nanu ula anda alibitra. Mama benda papa, yebise yaka yaka ule alibitra bandima solo. Papa benda pe madame. Shoo, shoo, shoo. Arrive d'abord. Bola ndanga nanu. Toza la serie. Nalobie, l'air chanyi a bandi a depose loi. Uto alobi a propose loi wan. Nga yuko tunakanisa kiki, chanyi ya zo salata ba teatre uto batuwa na bazate na Kongo. Nde bana yeba kiki, no? Na Kongo na bisole nga na yeba kateke, toza na ba Kongole mususu baza 20%, baza 50% na Kongo te. Me bande kuna nga shows grave. Le rikaka chanyi ya lubi biloko, nde na yuko muna batuwa 50%. Mutu ya liboso, natali muyambu wa muyambu, soki muyambu. Ce que mon toi proposé loi, mon cas oyo, tozana besoin to yé ba bato o baza le vrai Congolais. Puisque pas si oyo biso to moni na Congolais lo, ezaya ba étranger o ba batami awa. Yo, on peut se retrouver aux a Congolais, mais ba noko na yé baza ba belge. Non, kende na ba noko na yé ba belge. Oh, maman na yo aza Burundais, papa na o Congolais. Ozana makila kondye na zoto na yo. Makila ya Burundi na makila ya Kongo. No oza Kongole te. Ovandi ya kotenga ma. Tozana bezwe batu oyo. Bazwi mutolo na ye. Bakundi yango na Kongo akole liyao. Uto tozana bezwe ya muto ye bisiri soke. No mama nanga aza ya ba Kongo. Papa nanga aza mutu ya Bandundu. Mama nanga aza mutu ya Ekwate, uto aza mutu ya Beni, mama aza, papa aza ya Kasai. Voilà. Mais toza na besoin te ya batu ya 50%. Non. Toza na bino besoin te, biso ba Kongole toza ebele na kati ya mboka quand même. Mais leur chani ya lobi kaka pambe loko. Boye bige, bino batu nyoso, bo satake na Noel chani. Bo pelisi ni susu moto ya kwa sakamete, bo pesi lo wana pwa. Bo fangoli ba Kongole, misu. Pweske pwa na nini? Tangu bo komiko ni kana ba televizyon, bo ze kwa yebi sebi soki, soki mkolo lwa wane kukota na asamble, nde toko pelisa moto. Muntu lokolo yo Daniel Safu. Daniel Safu, yo. So totali yo. Toke ena mbachere ya ba homme d'état. Non, bo zate. Puisque biloko zo bimisa na kati ya monoko na oko bimisa yango te. Ezo bonga na yo tata mukete. Yo kopelisa moto kopelisa na nini? Tuna kulutu na yo Shadari. Shadari. Emmanuel Shadari. In Shadari so in Shadari. Alobake toko bimisa trouble na kati ya mboka oyu. Abimisa yango. Kaka yo Daniel Safu oyu. Oye kwa yebisa bakongole ke no. Kongole, toza la demokrasi, pou komprendre ma kamsous. Toa na katia demokrasi. Liberté pede d'expression. Etat de droit. Me, Kongole nyo soaza na droit. Atanga ile lo na kwa kele ma pe na ke na loa na nga na Assemblé Nationale. Na lobi pe na senga ke. Bacha loa mogo na Assemblé Nationale. Ke to tika kolia fufu. Ou to bala kalisute.
ou toto ba ndoko bala ta sans femme ou toto bala ka moisi moko c'est un problème ou to muto bala moisi ami balete ou to bato ba bala ka 5 femmes ou to bato ba bala ka 50 femmes ou toto tika la ba célibataire ma beza wap comment yo ko boye na muto mususu démocratie que ya ko ko lo bati liberté d'expression yo pime la chani. Non, c'est que Tchani a fait le coup de mouton n'ingisi maï. Bande gonangaï. Chose grave. Sa foi a télémé. La yébite son zon ingo yéba. La biso tozana tango yéba yote. Biso le problème na biso tozana besoin ya Congo. Allez, otika o télémé pour ou yébana. Otika de pour ou yébana. C'est ça normal, t'es? Et tu connais pas Yéban? Hein? Bisoto le biboy. Loi or, Noël Tchani a proposé, bande qu'on a koye bisabino bien. Loi wana soki oza prenza député. Moi n'amboka. Il faut eleka. Pem kolo bako depose yango biso kongo mou bimba, population toko telem. Tala mouyambu. One o vanda kimia papa. Mouyambu. So mouyambu. One o tika la kimia papa. O telemi. O bandu. C'est que toza la besoin to mouna ba insulite. Eh? To mouna ndenge bozani kono. Non, et so tana bisote quand même. O mouna ndenge chanyi alo baki wana. No wende chanyi. Il fallait katumbi na mouyambu bo vanda kimia. Mais di fait. Batu ba bandi koleka, ba répondre chani. C'est la normalité. Pena ko yembi sake, ba kongole nyo so ami yembi kaza kongole. 100%. Bo yemba ko protéger chani. Bo sale le yemba sécurité. Peto zo senga ba teleye. Comment nan boke nabi sobo ko gozala na mote mamabe? L'air boule bakaba n'importe quoi na batel. Même à ça, l'anda bino a répondre bien. Mais le lo oyu. Bobanda ko s'attaque na moutou. Bobanda ko insulte. Bo zoloba. Eh boye boye. Ata zan piaka. Ata zan amoussalate. Ata ba bengana yen li bandambo. Mais quand même, aza kongole. Bo, elo ko epe singa yi souci ya kolobe la makambo yo. Et ça d'abord ke, l'air na yoke quelque batu. Que mukolo loi wane ko yana ensemble toko pelis toko kap loi wane ko kabola mbo nanko kabola mbo koyo nani azama kasi ako kabola Kongo bino boye biba bitumbo yo ba docteur Etienne Tshisekedi wa mulumba babunda po yo yako yebi sabiso ke yo ko kabola mbo oza nani oza mwana nani po yo yako kabola Kongo biso yo tozali ato kolala libanda tozo sambela po na mboka botumoyi yo lo ba ke yo ko kabola mboka. Yo kote le mana puissance ou yo yabunzambe biso tozana yango po yo kabola mboka. Wa kabola mboka ka puisque po balobi ke congolais wa koko postule na présidence azala congolais de père et de mère. Ata la députation nationale biso. Ata na ki gouverneur. Wana ko yebise bino. Poko bo sakana na biso hein. Et la rete? Et la rete? Bo yebi ke to yo mona ke no ba étranger ba se bele sikoyo. Ah! Bilo bwana bo sali et se pelisi bisote ata mouki. Puisque le bolobi makambwana, boke na bande kwa bakendagi na Lubumbashi, bakamati basen na point de presse, batuni Moïse Katumbi. Moïse Katumbi en tant que moutou sage, mouke na gotele gotika. Ne lo wane za priorité te, non za priorité. Non! Mais moutou le kona Moïse Katumbi moutou a mayene moutou a boigne. Mais comment la koko kota na ba poto poto ya Marco Wan? C'est que yo ne yebike yo Moïse Katumbi aza étranger. Non, biso to yebite, biso to yebike Moïse Katumbi aza congolais. Biso to yebike Mouyambo aza congolais. A cause ya komba oza kubuna. Mais l'air biso to za. Et l'opo zo lengi sa ba congolais baloudi na tout nabino. L'air to mouni Katumbi o telemi. Mouyambo o telemi. Ba journaliste ba telemi. Mais c'est que et les kelinga ils ont l'exemple bah toi bah comme bah étranger non bah l'obin a binoté bah étranger bah c'est belé à wa où il va baby simboka mais il fallait qu'on tika l'air ce qu'on voyait beaucoup de bandeaux là bah bosser le col bah
bo tumboni ba Congolais, bo pesi bango kanda. Bo yebi combien ya bat oyo ba Congolais o baza libanda ya mboka. Baza na France, baza na Belgique, baza na États-Unis, baza na Grèce, baza na Suède, baza na Angleterre, baza partout. Bazo nyo kwama. Ba wosala misala ya makasi. Batiki mboka na bango RDC zana bomengo. Me bomengo wana bango bazo lia yango te. Ba étranger ba tondia ba ko vivre na yango. Bana na bino o baza libanda mboka. Bazo zwa mbongo bazo mboka na yakubwaka. Si ba Congolais na baza libanda ba ko betere bino maboko. Ba ba ko betere bino maboko te. Et ça normal te. Et ça normal te. Et ça normal te. Faut quand même comprendre que nous sommes bande pour changer. Botumbo ninde ba Congolais bo baxeli ba Congolais kanda chani amati. Biro ba kanisi ke bo kiti siye bo se non amati kususukoleka. Il fallait pas bon au bas. Asali lokola muntu aningisi mai. Non. Oto mboka to ko divise mno. Yo étranger ozana makasi ko divise mboka ti. Pena ko yebisa ba Congolais oyo ba kolanda ka batu na sima. Bo arrêter loko wana ezama la muti. Mboka eza ya biso nyonso. Tozo mérité esengo na kati ya mboka oyo. Tozo mérité bomengo na biso biso moko to lia yango. Oleke ba étranger ba banda ko lia ya. Boza na bolingote. Bozo lia mbongo na biso bozo kenda ka kotonga libanda. Ena bato ba komona pasi na kati ya mboka oyo. Aza Congolais azo na biloko na epo ekote za pasi. Me yo étranger po kote se yo ndo za na lese ale. No biloko wani fo isi la. Tango bako lo baboye, bino bozo yo kango mape. Seke nandimi ya solo ke ba étranger ba tondi awa. Po, ndende na mwoni mu yambo wa toki. Abende na ngona ba journaliste. Non, il est temps. To yeba bakoko na bino, to yeba banoko na bino, to yeba ba papa na bino, to yeba ba chef koutimien na bino a village, to ko yeba yango. To ko zonga na simati. Biso ba vre Congolais. Puisque mon toloko langa yoyo. So ba lobike candidat bwewe. Ngana za Congolais 100%. Mais pour la nini ne suis bisoté. Mais bino e suis bino pour la nini. Pour nga yindenge na vande na yebika keno, muyambo aza Congolais 100%. Na yebike Moïse Katumbi aza Congolais. Na yeba kite. Na yeba kite. Si koy agitation ou eza mingi na kati ya population. Na bato bako répondre. Bazo s'attaque na chani. Baba nta kolo ba n'importe quoi. Bo s'attaque na vie na ye personnel. Non, aza kame moutou amayele. Moutou abouanyan. Aza pena ba valer na ye. Le lobi ni moutou mabe. Botinda batu boy, botinda batu na gauche ba finga mutu ba ino ba boy. Eza bien te. To na besoin ya ko vivre ba insulte te. Iya biloko ya busoni. Hmm? To za na besoin ya komona ba insulte te. Ba na oye biso to boti. Ba para o to za na bango. Ba ndeko to ba za na besoin ya ba ma finga na bino wana te. Mouton kopi me la mouton liberté na kata Congo a zate. Et surtout, posant la tam moko la pied. Mais comment moko go le bagay chani a koko proposer loi wana, so ki député wawa miyebi kaza na kati an ensemble, loi wane koleka. Non. Hmm? Koleka. Daniel Safou vraiment, tu m'as déçu. Tu m'as déçu, déçu vraiment. Je suis désolé de toi. Hmm? Vraiment, naza ko mono le kola muntu moko très intéressant mais binoko bimis. Yo za la moto ni noko pelis. Ensemble on est ya yo. Yo muntu ali bosso ko ta ensemble. Yo muntu ko sili sakuna. Ozo bosa na ke yo. O kote li kuna ma wanzamba basunga. De bosa la ba veye na cour constitutionnelle. Le lokomi ozo s'attaquer na bato lobi koko bimisa oko pelisa moto na ensemble oza na limite oyo ko pelisa lango moto bobo so na kateke ensemble wana eza place ya ya ba responsable ya ba lobeli ya peuple leur bozo sala ba théâtre biso peuple toza ko mona toza ko yoka tozela ka pe
qui est tout le monde. Mais non, il faut changer. Il faut changer. Toi, on a besoin de biloko nyonso wana te. Pas besoin de biloko wana te. Zamba sunga bino, ba biloba lo ba wana si la. Toi, on a besoin te. Toi, on a besoin te. Toi, on a besoin te atamuki. Toi, on a besoin te. Yango na koye bisabatu nyonso bazako satake na Noel Chani. Eza la boza basi. Eza la boza mibali. Boutu nyonso. Wa yebi ke no. No wane zo soye. Wa yebi ke aza kongole ya 50% ou to ya 20% ou to ya 5%. Sifle ekanga yo. Ete ya yo. Elengi sa yo. Plaso zali. Toyo kalisuye lobeli na yo te. Vandan tama vandan nye. Wiki la mukana. So mani di talala wewa. Kanga bango, teye bango. Nye. Nalingi koyoke nye. Pardon. Ezango nga yabiso bakongole to vivre bolamu. To mona bonheur. To zana taya ko vivre ba insulte na bino wana te komi ko lembisa biso. To yebisa ki bino ke bomoni politique ya kala. Bo salaki yango na ba magie na biloko bisala sale belé pa muntu wa sala politique ala ta gravate ya rouge ya lelo eza la banduki eza la basali la nzambe eza la batu ya kategori toza na kati wana to kosala nyonso kaka kongole a récupérer bomengo na ye nyonso toza na tani susu te ya kotike la batu lisusu ba mimona ba vimba na no. To komi na tan ya Kongole a récupéré et loko na ye nyonso abungisaki. Kongole a besoin de vivre, biloko nyonso wana ba yabasele. Non! Soki omi yebi ke oza étranger, ngonga ya ngoyo, kamata bagage na yo, kamata bana na yo, katisa, kende pa banoko na yo, kende pa ba tata na yo. C'est tout. So lembi Kongo, kende. Mais comment? On vous dit pas la bino soki, soki oza Camerounais, soki oza Zambien, soki oza Tanzanien, ou ya kotungi sabiso, ezani, e bandi nan dengeni. Mboko ya yo, ou ya nan mboka bato, bando sakale la bango yisus. Na zo yebi sa bino nyonso ba étranger, ou boza la ba 5%, na ba 30%. Puisque nga yina yebite, nga na yeba kiteke, ba étranger ba tondi nan mboko yo. Boye pe botongi ba immeuble bozo ke bozo vami sa ba province na bino bozo vami sa ba pays na bino biso ba kolomboka to banda ko okemba to konda mabundi nyoso ekoti biso boyi bino nde boli aka bichop chop bozanga ta soni hein esi bino ba to pembe po na nini na mboko to za pena ba to pembe hein ba to pembe bazali po na nini esi ba to pembe msusute. Na mwana pe gouverneur moko boye soki Jean ba ministre soki ba ministre soki azala pe moto pembe na yoka lo bitia ba to pembe baze bele ba jibe mpia na baza ba mindele hein ba jana ngalula baza ba mindele ba luze chitita baza ba lo bitia pona nini ya ezwa nini o juste bandeko. On est bon se concentrer. Bon. Bon, prier mon conscient. Bon, quoi, c'est l'idéologie. A qu'un de l'Iboso, le peuple congolais va se retrouver. Le long avion, Equita pris. Donne Equita social et à peuple congolais. Et ça là. Non. Bino Bozo, nous avons distraire Bissot. Bon, tu as ma distraction. Naïbi Sakabino qui est Awa. Arbitre azande sukisa mokati match ndenga yoyo mokolo sanction ndenga yoyo ndena yebisika ka Daniel Safu calme ba entraînement na yo wa calme ba entraînement na yo vandanye ah ezani ne komi nini oh boni boyoko lo yoyo eko kende na batu tala batu boko kende mulongo. Boko dinda na libulu na zomona ndenge ba ninyere ko.
Et là, on soit besoin de 2023. Bino, nan ni a ABC bino d'abord que 2023 fachi a kozang. Nazo ABC bino. Bomeni 2023 fachi président. Akobimana non a 9%. Bomeni siko 2028 fachi a bongisi moto o ya kotika na idéologie lokola ya ye. Ah? A bongisi moto wana. Basalina yele sous passation de pouvoir, article na pouvoir. Boye bayango. Sozana mbongo na yo ke 2023 zo bomango comme président de la République au mikosi. Mbongo ane ko kende na caisse ya l'état to kolia yango. To komele lango café. To kolie lango amburuki, to kolie lango penza. Shawarma. To kolie lango fumbwa. N'y en dakala, 2023, c'est toujours Fachi au pouvoir, je vous dis. Bon, mitongi, c'est toi, le coup, tu as colobaté. Balobi pour postuler candidature, n'aille 60 000 $. Et coquendo dans les néants. Fachi toujours au pouvoir 2023, élection de Gessalé. Mais tant que tu es recensement, ils ont bandard. Mitouna moukwe kozal. Tokoye baba noko na bino na bako ko na bino soko kosibiso de batunyo so bako fina village toko tuno nzete otika puisque nzete ba nzete mososo ezali sala ba 30 ans ba 40 ans ezali toko ndoko tuno toko tuno tokoye na ba chef kutimia na bino na bako ko na wana tokoye ezali nango boti boti ka biso ko ah so yoki ke mboka ya batu ba boyi nango kati sa kende ezali boya ka ko lebi chop chop boya ka ko lebi chop chop. Mais tout le monde a passé. Ah, boni boye ko. Pesanin. L'eau est suit batou belé. Ba Daniel Safou, ba Perro Loir Woyo, est suit bango. Tokoye baba koko na bino. Tokoye baba noko na yo. Tokoye besika bakunda mutolo na yo esika ba boaka. Toko bele la place on appelle mutolo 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 est-ce que vous allez mutolo ko le banaye biété toko tout le maya village na bino soki o sokola yango toko ndeko vérifier na mai oko yebise biso ndako na bino ya liboso papa na watonga na Congo koko na bino watonga bokoyoka recensement bokoyoka moto bokoyoka pilo lololo ya passe ya passe so bole mbimbo kango politiki ya normalité. Merci beaucoup na ABC kaka Noël Chani kobanga te continuer nzamba bomba yo nzamba batela yo ngai na yebike police Katumbi aza congolais muyambo aza congolais. Ba Olivier Gamitato ba zaba congolais ngana yebi kaka bongo mais nazo kamwe ndenge batu baza ko sagiter pour na loi wana batu mususu bazoli ya te ba ko lala na sapatu na makolo bozola na na sapatu na makolo ndenge nini eza normalité soko mi yebi ke oza congolais vanda kimia batela c'est tout. Na sengi na ba député nyonso nationaux o ba yebi ke baza ba vrai congolais o biso to vota biso peuple bo traité loi wa Daniel Safou to yebi yo bien sika ba embryement to na besoin ba trouba tour na yo te vanda kimia ko tumbo le biso te c'est tout c'est tout bo tre ko tumbo la ka biso to za na ba besoin ba biloko wana te. C'est normal. Merci beaucoup, Bozala qui est belé pour Nakolanda. Émission et arbitre, il y a peuple au Bolinga Kamingi. Il faut continuer à s'abonner à Elite Télévision. Il y a que Bozala qui est belé. Maman Nanga Yalikambo, il y était loi ya Noël Tchani. Et ça, loi malam. Et ça, c'est la Congolais qui a son pouvoir. Ba étranger à 20%, 30%, bokat se soit bo vendre botale la rabisso na makambo na biso ya Congo. C'est tout. Merci beaucoup, Biscagnon Sobozoa, Binzamba Bate la RDC.
Nzambe abate la batunyon sobe sikabo zwami. Nzambe azala zala na bino. Bande ko zana France, ko zana Belgique, ko zana Afrique du Sud, ko zana Lubumbashi, ko zana Mbujimayi. Nzambe abate la bino toujours. Merci beaucoup. Boti kala malamo. Sans oublier, yangande ko Frank Chola l'international. Chola we tout etou. Nzambe wa mujulu akulama. Mujumuju wenza. Albitra pe siyo mbote bisika ozali. Etanga bino! Ntota! Merci nande konemi, nangambu ya rejikuna, molambi munene. Suka mwano yu. Mulaina ye. Na remersia kaba parana yu. Basala penza musala. Tangisyo namba yele mwano yu. Asala ka musala kutoko. Tala net ba imaje so bima. Nete utina lola. Merci beaucoup de konemi. Merci na ba parana ou basala musala ba fute la rayo mwa klas. Pona koye kola kolamba biloko yo. Sans oublier ndeko Jacob. Bazala ki wana ndeko Hervé na pesi mbote. Madame Bolumbu. Oza pe wana na pesi mbote. Botika la malam. Nkolo mwa lobi. Merci.